Couleur wana mpo olobaki, tomoni yango ezali ye. Bato babimaki awa, bango bato basali mpenza mosala wana, mais Nzambe ayebi ndenge na kosala kati na bango. Naza na kati na ndako, na veranda liboso, navandi mpe na veranda ya mibale, namoni mpe, mais problème eza te. Soki ndako batiaka couleur, ezongi ya sika. Ata bango batiaki na couleur, bakobebisa yango. Biloko yango, mama Gertrude, naloba naza nango, yango batelaka mwana na bino mpona bisika ya ndenge na komata na bavoiture koya awa. Nzambe aza Nzambe. Natiki bino na maboko na Nzambe, natiki bino na maboko na Nzambe. Nzambe asunga yo, abatela yo, apesa yo oyo koleka kutu. Ata basali boye, ndako namoni yango eza nango bien, mais couleur kaka faut bachange yango, faut bachange couleur na likolo kuna. Nzambe ayebi nini ya kosala ntango bakobanda kosala awa. Yango nasengi epai na Nzambe, akokisi ngai yango lelo. Nazoloba merci Seigneur Jésus Christ de Nazareth, ozali Nzambe. Amen. Amen. Ciao, eh? Ciao. Olakisa yango. Nakolakisa. Epai bolingo, bolingo ye, bandeko bazangi bolingo. Soki boza bolingo te, bolukaka bandoki. Lingala soki oyebi yango te. Bakoko na biso, bayaya na nga, bato nyonso tu namona na sepeli, mais eloko etungisaka biso to boyoka yango, bapapa ya bamama, banoko na biso, bolingo eza te, bolingo eza te banda. Soki bozalaki kaka, soki mibine kaka ye kuti mwana mobali na ndenge mosusu abongi lelo, yango. Yango wana ezalaka te. Yango wana likambo moko oyo ngai nakoki koloba ke jour wana tozalaka wana, noko na bino alobaka ke eyali un jour nakoorganize famille na ngai na bana oyo na bino batata, mpo totala makambo ya bana oyo. Eti jusqu'à présent na moi ya lelo, likambo wana tikali kosalama te. Luka Alphonse, pauvre Luka Alphonse akufi, makambo oyo atikaka. Manu Rodrigue kuna azobela, makambo wana ayebi yango te. Epe sikoyo ye kokweye lisusu ndenge moko. Yango wana tosengi na bino bandeko baleki yango atsambo etsambo nduna zulukhulu letetelemizelo pasi. Papa, lingala. Azoloba lingala. Yango wana. Oyo bino nde mokozwa sikoyo autorité ya koloba. Awa tozali awa sikoyo, baloba ngai boye anga boye po toyokaka na biso bantene kendeke, balobaka ke mur ont des oreilles. Alors balobaka na français, c'est-à-dire même liambukani kwanda likambo soki eza mosika, moto oyo ifa ayokanga. Toyokaka na makambo ebele na bino bana ya mizele pasi, mais tata na bino abota bino, atikaka likambo wana. Biso mama bana expliquer biso batata na bakota ya tata na ye na kote ya mama na ye, bakombo toyebi. Sikoyo tokokutana wa bilongi, tomoni bino, topesi Nzambe merci. Bon, sikoyo tolandi bino mpo oyo nanu tosala yango te. Yango tolandi, toyoka nanu bino, nsima tokorépondre. Soki tokobanda na baleki na ye, tobandi na baleki. Soki koloba batekili, tobandi na bana na ye propre. Tobandi, biso toza 4, nga mwana liboso na baleki na nga, tokangana, toza unis dans le Seigneur. Likambo oyo baloba ke bayokanaka te, ya pas, eza te. Soki ezalaki, nakobombela bino te, parce que Bible, Jésus Christ est la vérité. Yango wana toyokanaka bien na baleki na ngai, toza très bien, très bien. Yango sikoyo no bolobi biso tobanda to bamama leki so bango bayokanaka te babanda biso tokopesa oyo ya biso nyonso tu na nsima mpo biso tozala na biso mosika toyebi bango awa ndenge elekelaka te me likambo nyonso mama bana kobombela bino te bana koyebisa bino boyebi yango. Merci. Bon, yango ngai nazoloba boye bon bino bino nyonso babotama na misele pasi ere yango oyo mpo awa jour moko toya kosilisa makambo ya pauvre ndeko na biso awa mwana ya Liza awa tovandelaka kuna tosalaka na Manu Rodrigue na ngai bon na kaji na bino. Toza live. Osekimaki deja eza na ndako. Yo ye nanu retard kyo tuvambuka efuluki mosi vambuka fulukyoli kyo tuvambuka bosa kukana bongo sama. Balobi boye, bakiti wana bapesaki mwana na bango aza voir mama oyo aza mwana bamesaki deja awa. Mama oyo avandi awa bazwi na problème te, yango bango mpe bacontribue na bakiti. Soki mokolo ekoki, tozwi kaka bakiti na bango, tozongiseli. Botala mpe soki tobukanaki, bazongisi kaka ebokela esikupe bango te. Botala tiki ezanga te pesi. Boke koyeba wapi bakiti bazotuna. 4 4 jours 2400. 2400 fois 4, 9600, 9600, 2400 fois 4 eza 9600. Kabolobi 4 jours eza 9600. Samedi ti dimanche, soki ozwi samedi na 12 heures ti dimanche na 12 heures, un jour, lundi na 12 heures, deux jours kaka ndenge nanga bosali calcul, bosala calcul wana. 60 na 2400 par jour, 4 jours, 96, 9600. Bokende kotuna. Kanga yo kutu kanga. Fuka ya kuna ya leo tuzi. Yakunda. Yakunda. Kinajatika mambo. Yeah. Yolokotza. Yeah. 40 shares, hein? 40 49. 49. Ça veut dire yo ikunda kanika ifuku kwako, eh? Ifuka yo nani ya? Kalukwa. Unakunda chaluka. Kusala total eh? 60 60. Kusala total. 60 60 mnakonda awavavale 60 60. 4900. 60 60. Yambulu yungungi kwa kulonga moloke kebe kulonga kevoke kakupana uyiza nikutsamba kakayi tebe kwa kulonga kichili kya balonga nani katumai 13000 kwanza isili balonga 3000 10 000 isili bakulonga 13 000 yachuka bakutereze 1000 kwanza Avec 4 000. 60 49. Osetumani simama sisu kuna Papa, papa, papa. Kaya mwana upene konzi. Kaya mwana. Oyo, oyo. Natafuta kuna kuna. Basi uzaye kulamba fuka yomungu muna yawe yakufuka yendungu muna yawe wakufuka yemuna yawe mutangula. Mama bazalaki na kofia baza na nionga pelepele ya bongo bodefelo bango. Basengi réunion mpo na moto nyonso. Yoka. Problème eza awa, bazotuna bamama bozalaki na cuisine, toza na niongo ya pilipili, ya mungwa, ya mafuta, po balingi bayeba niongo eza te. Bon, tu sais bien. Kadiang kaka awakele kumtwala kacha akavuta kumimi. Ekonze thamuza. Diambu kaka dile siku nate kufuka. Yokonde yabaka matuka ke zone. Te yelumbu ke wongo. Ku makuma ya Na WhatsApp. Espace nde eza soutenance. Kwaino wana yeke. Yoka ya. Awa mpo bamosusu ntango boza na makambo bazalaka distrait te, makambo yango oyo tozotala awa, bino bolingi kozala distrait, makambo kozala makambo. Lobi tozalaki awa, bamosusu bazoloba makambo oyo tobanda koyokayoka. Sikoyo ntango yango ya kolobela yango eza yango ozozela ni sikoyo mpona baloba. Mutu fo kozala na courage ntango oza na problème yo moko nde mutu. Kozalaka sikoyo toye awa, oyo eza lisanga ya bafamille awa. Kote tozali kote ya bakoko, biso bato boti mama oyo akufi awa. Bo bino bana boza na pembeni, soki moto aza na problème, ntango ekoloba likambo oyo aza nango na yango oyo. Sikoyo bozosela, soki tolongwa lobi kuna, bomona soki oya awa, likambo oyo boza nango bozobomba. Makambo nini? Tala, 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 oyo oyo eza bapoze kapa bana. Awa toyokaka awa. Bafandisa bana, baloba bana, bana mambo. Bana bayokanaka te. Oyo biso tozali awa, tala noko na biso. Biso tozali baleki propre ya misele pasi. Biso kutu mike, lelo oyo biso nde tokoki kolobela mokongo na Nzambe. Biso kutu bana, donc lokola ndenge tata ataki kingana ya Nzambe, donc toza kutu donc bafourmi. Mais soki tozoloba boye lelo oyo, bambuta mutu babaki ke biso tokokufa, tokotikela bino mbongo te, tokotikela bino ba bana. Pourquoi mama Tsambo akufi lelo? Sobaka na baconflit na bino na ndenge tozali awa na nini. So moto aza na likambo, aloba, po ntango bato kosilisa, ntango tokotia kisambo, makambo nyonso tu, koko na bino mpe azali awa. Soki mpe aza mpe na likambo, aloba, po ye moto abalaki leki liboso na kati ya libota oyo. Bonga mpe ntango bato kofechar, ntango tokokende, toyoka su te kuna o mama Samba akufi na ye a kuna, bana o maladi o basalaka te o nini. Lokola yango wana, bakoko na bino baliawa, banoko na bino baliawa. Soki déclaration, soki mpe eza na yango te, biso nde tolingi ntango tolongwa, totika bino na ki. Déranger. Bazokoka koloba ke bovandi. Oyo babotami na mama Tsambo, soki baza na problème. Na bandeko. Tata mukwenda kulupitalo musambu kayendela yomoki na musambu fwedidi musa ewunu ana luwanda lutelengene mudyamu dya kintangwe utuna moneko yetu katuna kwenda sambila ituna fingisa mabu. Mabu. Kajekanda tomene vovo ekanda lyanuka kukilali musa. Musa. Wangeye tangwe yo tsokilinga tamo bwabwa uchindi wakujwe edio kanda de tsambo ewunu odikelanga kumatata kela mawo ewunu wekelo yakotilamo napangilawo embambe dyama. Yama. Idyana yetokulutu na baba tukela echizi todyasinda dimo. Dimosi. Tokela mika membo tolekela kumo. Dimosi. Ekadyani tsambo kumbani kuti tsambo, donc tsambo tunazawo yakuna kinzungu, yakuna kikene, tsambo tunaza eyani wele ke yasele boshileke tomno bobo ah munu kuti ngizosutuka kinga atekiwa emo masemama nana bantele mwakokel mase. Masema. Bakati ndioyo yetu tuka kono mabata bo bango mboka che kasha omase ko batu mutulongo yatulongelenge nakama ndio ngwa ngongwa. Wangwa. Babalwana bo katuka. Baba bani babo mannange bya mulimu oshimongire byawe baba Ozali bien. Yakutele ngombe ichikoletejikoyanikhajakani kali munzolele eyayinongo ishi yakola yesha ebukibengo bambilema. Yama. Yani. Si, si, si. Com licença, eu preciso. Pequena, Sissuquane. Nena mazake ni kwani. Kaye mwana ilima mbobele ngegyanka ungati kale ndinga.